kuzulu kuzulu kwa Yesu kuhama kwako twenda kwetu kuzulu vungula visinga vungula nyanda mia satana ila besinga dila fafa kivo mbembu nyambani nu enge kundi Sur les images, nous voyons la prison de Kasongo où le prophète Simon Kimbangu a séjourné 30 années durant. Et là, c'était la petite cellule de la prison de Kasongo. Et c'est après que vous verrez comment est-ce que le corps du prophète a été exhumé. Le prophète Simon Kimbangu, pour qui nous commémorons
ce dimanche, puisque c'était le 12 octobre, c'était le mardi, le 31e anniversaire de sa mort odieuse, survenue en 1951 dans sa cellule de prisonnier à Lubumbashi, est né le 12 septembre 1887 en Kamba, dans la sous-région des Cataractes, région du Bas-Zaïre, de papa Kouyela et de maman Louézi. Le destin lui arracha très tôt ses parents et fut élevé par sa tante Kinzembo. Devenu adulte, il cultiva la terre aux côtés de son épouse, maman Mouilou Marie, avec qui il eut trois fils, dont sa grande Kisolo Kélé, sa grande Dialungana et son Djangenda Kuntima. Kimbangu fit 4 ans d'études primaires à la mission baptiste BMS de Gombe-Loutété, à moins de 10 km d'Nkamba, où il fut baptisé en 1915. Chrétien modèle, les missionnaires protestants n'hésiteront pas à le nommer catéchiste dans son village. Vers les années 1918, Christ lui apparut et lui chargea d'une mission de plus grande, celle de paître son troupeau. Simon répliqua en disant qu'il n'était pas assez savant pour remplir cette besogne qui relevait des droits aux pasteurs et aux gens plus instruits. Mais Christ insista. Les appels du Christ furent pressants et Kimbangu s'en ira se réfugier à Kinshasa, abandonnant sa famille, où il fut embauché aux HCB, Huileries du Congo belge, actuelle compagnie Lever Zaïre, comme pointeur. Un mauvais sort le poursuit. À chaque jour de paye, son salaire était acquitté par un inconnu, 3 fois de suite avant qu'il ne se présente devant l'agent payeur. Christ, toujours lui, ordonna Kimbangu de regagner le village pour débuter sa mission. Chemin faisant, à Kazangoulou, alors qu'il traversait la voie ferrée, les policiers Fumfu lui arracha son maigre sachet qui contenait 3 poissons fumés et de la chikwanque que les amis lui ont donné pour soulager sa chère épouse et ses 3 enfants restés au village. Au matin du 6 avril, Simon Kimbangu, alors qu'il s'en allait au marché de Nsona Kiyenzi, accompagné de son fils aîné Kisolo Kélé, fut contraint par Christ de guérir maman Kantono, alors agonisante, en lui imposant les mains au nom du Christ. C'était un Gombe Kinsuka. Kimbangu se voit attirer des milliers de gens par son message de l'évangile et ses guérisons miraculeuses. Les gens croient en Dieu, les fétiches sont jetés, les paralytiques marchent, les aveugles recouvrent la vue, les morts ressuscitent. La foule sent la présence de Dieu parmi elle par l'action de Simon Kimbangu. Les morts se font rares, les hôpitaux se vident au profit de Kimbangu. On sent et on a horreur à faire du mal. Ceci se passe au vu même des missionnaires et de l'administrateur Morel qui est descendu en Kamba le 11 mai 1921 pour mener l'enquête. C'est suite aux plaintes des missionnaires qui l'accuseront froidement d'incitation à la révolte et des xénophobes. Le 6 juin 1921, l'administrateur Morel descend en Kamba pour l'arrêter. Mais comme le moment n'était pas là, Simon disparaîtra miraculeusement des chaînes et s'en ira instruire les siens en Banzansanda à quelques heures de marche d'Nkamba. C'était le début de la clandestinité. Sentant son heure venue, Simon, suivi d'une foule nombreuse, regagnera triomphalement son village d'Nkamba dévasté et incendié par les soldats. Il sera arrêté le 12 octobre 1921 et condamné à mort par le jugement du 3 octobre du conseil de guerre de Thésville. Tata kumbo na yonani? Kumbo na ngayi sakwa bango. Mabuta kiyo wapi? Mabuta ki ngayi na ngombe liboko. Na? Ngombe liboko mboka na ngayi. Mbo tetu wale bo izala, isitriki, isara. Mabuta mwina mbula nini bo? Mabuta mwina mili na fisa kensi. Si mango kutila mwasala suda? Na kutu mwasala suda na mili na fisa karatruwa. Na mili sa karatruwa? Jimelo en. Si mango batindi na mboka nini? Si mango tango na koti mwesana soda tango na ke batindi ngai na lokando, sei lokando. Bo, na lai na lokando, te mbura mibale na mwesana soda. Tango itumba ya karandi karasenge bimaki, bayoko tinda biso na batanye mogo, esika mogo na isangani, bayoko tinda biso na isabedivi. Tango batindi biso na isabedivi, to tambuli manevele na itumba te, tango tumba isiri, bo, na kara 4, wana tutikali na isa betivili, na batanyo na isa betivili, na kasi moni, tuzaki na kumanda
Fordom, Gande Drike Lumu, Bongo Biso, Basoda, Oyona Batayuana, Yabiso, Yakasimoni, Bajago Benga Biso, Basoda ya Vala, ya Kokengre Batu ya Fizo, Yandolo, ya Kasombo Mosetepe. Kasombo Mosetepe wana azai digite nandolo wana kombo nandolo yango paka kombo na ye. Donc monsieur Servet. Digite Mosetepe. Bon. Tango biso ya gola la sinjiri. Bongo Simoni Mbango mukola mususu tikitele wana bengie avi Simoni Mbango ngai okobima kokenda. Bo banyina buku na ye wana buku na ezali mokebo munene kasandele kimingi. Soki bakangesi esika moko boyo komona pembeni na yango ezali kosana na biso ko jana malaya na miso kotambala mibalete. Sika wa tikitele wana mose Kasombo akamati buku wana abwaki yango na se na mabele abisimo kamata boloko na esili simo alobite ngai na pesa kibino buku na ngana maboko bino nyokoli ngai mingi na kati na Fizo numero 1 bino kangaki ngai na isavet na nani na Kisasa bo tangu bino kanginga na Kisasa na pesa kibino buku na ngana maboko bino nyokoli ngai mingi ko kamata ngai okeko tia ngai na se na njetwe na darapo ko beta ngai masase soki mbalaboni esika nga naza kokende bino za koyeba te ekumi na midi nazali na hotel Nzina tango na mindee kolia bakende kotala kuna balabi ndenge nini moto oyo tobeti masase kuna adimwaki tomwani ye te maloba na ye Simo aza koloba na Kasombo Mosetepe ndenge wana tango Simo azalaki na prison likambo nini ya likamwisi asalaki kuna papa te yorobi ozalaki mobale moko kumuna ya gwanguma azaki pe na prison alaki mbula mine na prison wana bongo misu na ye obio kufaki bimili banda moto wana alali mbula mine na kati ya prison paka na malali na misu wana bimali banda moko misu na midi Simo abimi na mbasani oyo batiaki likolo batiaki ndako ya sobe batei ngengele munene kuna awe babete kwa mpela bete ya pandi na giti wandenge na pandi bongo mobale wana gwanguma ayaki alibi Simo ni Mbango yo sangu na etambulio kwa yezo ndenge nini ngai na mwani pasi na miso na ngai yoyo soko zai mutu na njambia solo ubiki za ngai ti bo ye aseki alibi solo za kuroba likambo ya solo abwaki soi na ye na maboko na imoko tangu ati na maboko na miso na tata wana kupaka miso miso na ye zongi lokola ndenge tata na ya botaki ye bongo tango yango wana tango tani na pela to yina musala kwana okengre bato na Fizo nambo bo monere Mosetepe dikter atali mutu wana gwanguma misu na nyoso efungulani abi koma abengisi ye na misu na basoda nyoso na bato ya ndoro batremi abi yo o misu na ye kufa ndingi ni misu na ye komi bo wana sejayo zaba abi koma abi ndenge nini penza moto oyo miso na ye esali boya solo mondele atika kotuna te biso tolala wa mbula na mbula tomona ka moto oyo miso na ye kufa ndenge nini miso na ye komi bo ye alobi mondele na ye bikobomba ye te Mosetepe mose Kasombo bino ba mindele ozali kokangani moto pamba bino yebi makamo na nja tala moto oyo Simo Mbango atenge kaka soi pamba te na miso na ngai mbula mine yao na Pizo miso na ngai ye komi lokwa tatana ngai ya bota kingai bongo bino kotuna nini na kati na mino mindele oyebi kosala likamo ndenge ye te moto bikizi ngai ezali ye epe bamindele bakamwaki tru babengi tata wana gwanguma moto abeteki ye pimbo wana azai sezalo ezabo azai moto na Belleville babete ye pimbo mwambe balobi ndenge nini yo kendeki kosola na Simo abikizi yo pona nini bo eleki mikolo toye koye asinziri mosusu sika wana babengizi Simo Mbango biso topandi basoda libwa toa biso topandi boyo awa ezali biro ya Kasombo Mosetepe oyo dikite na ndolo abengisi ye kuna bakai kobimisa ye kuna na ndako naye azalaki kolala paka ye moko paka pempene babimisi aye alobi dikitere alobi Simo Mbango lelo yo kokende bongo Simo alobi bo bino olobi ngai nakokende buku na ngai wapi Mosetepe munde na ndolo dikitere Kasombo ayebisi Simo alobi yoko tuna buku na yo zikaki na biro ya bisika
Zambi kuna na isa verivili bawa benga kawota lako biseka. Ah, biseka. Ha, alubi, buku na yo ziki kuna. Simu imbangu alubi na alubi te, buku na ngai. Bino kolobate, e ziki kuna na moto. Sika bino ba mindela wakamati yango, bombi yango na, na prake ya bino, ezali kuna. Bino banja te, ngana hibi yango te, ezali kuna. Tu ba mindela ba talibu te, digitera tali yete alubi bo, ba zonge za yekuna na, na pizo. Ba zonge za yekuna ndako na ye. Eleki mikolo soki pose soki boni Simon akamati mama lale malale wana zaki malale makasi te fevere kamati ye bakamati bate na fizo oyo na kati na na hospitalo na isa vedivili l'hôpitalo wana eza inda kumoko molai batu musu bakoto kote paka batu ya fizo bakonda iso kazi malale bako iza na kati na ndako wana basoda bazayo kende kola asindiri na bango donc ba prisonnier bazaki na isika na bango prisonnier mo bimba ndako wangu mo bimba paka prisonnier so kwa zui malari azui malari ya koti wana ndako wana ndako mulai bongo soda misato tuja ulala soda misato misato bongo pona yango mo bimba kona tuja ba soda libua pona kukomboroni mbo mokoloi musisi wana babengi biso sindiri Bisoda misato. Bajaki bisoda oyo penza bongo na elongo makambo bimaki toja basoda misato. Ngai sakwa bango ezambe alopos malengo kamin. Bona kati yango wana ngai na zalingo mbena isala. Pete twali bojar. Malengo kamin azai pe ngombe ya isala te twali na yepaka na isala lokola. Bo ezambe alopos azali moto ya biso pote twali bojar. Ya zali mongbandi ya guga. Biso misato tolala kisindiri wana. Tango to la isindiri wana ikumi na sengele ya tongo. Tango ngonga na mpele zago bete ya yambo. Na woki kaka ngengele zago ya kuna ibanda ngerenge. Babeti pote yungaye na zaki nangu. Na tema boko na posi na ngai. Na bimisi mafunguri. Na funguri molango nani pote na, na pijo. Bo. Masele kasimira koti. Owe masele musuju ba tuakataka yedi. Bakataka yedi bena tumba ya kalandi kala senge ya koti ale. Na mpele. Baleki mbeto moko mi bale misato. Kati na mbeto misato wana, simo azako lala na ye na akamati matalana ya te, na se na sima. Kuse misato kwa na moto misato wana makura. Azako lala na ye, na se na sima na, na matalana ye. Ndoku ba prisoni bazaki na mbeto te? Bango nyoso tu bazaki na mbeto. Ya ringaki kwa lala na mbeto te. Ate na ye matala na kati ya sima, uleka mbeto moko mi bale misato. Katikati na mine ate matalana ye wana. Bo. Bamasele na Kasimir na Sango baliki ba 3000 boso na ye. Ye numero 1 ngana zaimo krit na zaimo krito ya katolik na zali ngombe pesi mazali mokongo na ibi ku globali kambo ya lukutate o na mwana kina miso. Sikawa abengi nga numero 1 alibi mwana ngai pumikesi. Tuli langa na bamindere eloko nini ba yeiko salawa. Ngana lingina na treme na na ye anale kapuna alubi na ngai tika maluba nini alingi balingi koloba na koloba na bango panda na yo treme na yo bo simo limero en maluba na ye atuni masele Kasimir atuni ye alubi yo na sango na yo bino ye kosala nini masele Kasimir motabongo lagi ye malubu alubi to ye kopesa ye mafuta masuka poza ye na malali Simon, numéro 1, à l'obina bango, à l'obitala. N'a copesse bino, api so moko, soki bino yebi di kambouana, ngana kondima copesse n'ingai ma futa masuk. Kasi soki bino yebi angote, oko bima nimbango, okendeni na bino. Bon, ouana, bisuyon sonaba te boloko, to telemi, to jako tala gandengi ya leol banama mindere wan. Na 5 heures ya tongo. Na 5 heures ya tongo. Ouana se komi, 5 heures ya tongo peza wana, esi ma tongo bandiko, kotala. Bo, atuni, alubi bo, ngai simona atuni bino, basango, na bamasele na bino mibale wana. Oye ba, solo penja, soki yo yeko pese nga mafuta masuka, ye ba mokolo ngai simona kukufa lelo, tolobi, tombula, mbushu, soki bino tangi yango, oko pese nga mafuta masuka. E soki bino tangi yango te, na kubenga na bino. Bino banji ngai soki na jago kufa nde motuna, na ngai, na miso na njambe na binu ba mindele ndenge binu saringa mabe na jago kufa malale tena kufa mituna sima na mituna na ngai soki na kufi binu ba mindele okomona pasi sima na ngai esika ya lobi boyo ba masere nyonso babandiko bima bango na
na mon père ba bimi ba ke tang ba bimi ba ke to tikali na 6e penza ye moko akamate sito kuse yo ye mi ba bezaki kuse mi sato na moto mi sato na makoro akamate mi ba reko na pandisi na makoro na makoro ina kuse mi na makoro la pandiro kwa ni na andiko yo alubi bino bana na ngai bato ya prisoni tremen nyoso kuya ko zinga ngana za ina liro ba lero pona ko yebe sa bino pena mi bale lero na ko kufa na 3e ya mui ezaki mo koloni ni wan ezaki mo koloni sa mitan donc le 12 octobre comme sa mitan sikawa ngai na maloba na ngana tuni nde ko ngai jambe ro posi muni ngana ngai soda na mona ko na mboka ngabi koma ndini mini mo bale yo tatawe azina malali makasi ta aluba ko kufa na 3e ko kufa na ndenge nini oyo ndeko na ngai wana bongo ni maloba abi ejezeku ndeko na ngai yo tango biso zaki bana tuza woka sango na simo paka tuza ibana oluba na motori kambo moke o yo bongo ni simo pe bakangi biso na musana soda to yi to kengeri na boloko to mwani miyala kina ye ndenge ya lobi bia na sindi na biso boyo to kotala kaka ako kufa lokola iseki zambi sango na ye etambo lokola yesu tika koloba ndenge wanga abi wape likuta akufa te muta je malale te malali moke boyo pasi ya moto pamba kufa ndenge nini mbo ayebisi bato ya boloko bo bibana lokola ngana kokufa na 3e ya moi bino kobosa na likambo ya nzambe te na jako yebisa bino basoda babana na ngai basoda misato bapumika esi bazali kowoka ngai na kokufa na 3e juit na mibale kosambela nzambe mikolo nyonso nzambe azali te befote okende na ndako na nzambe ni nzambe ndimayo lukuta nzambe ko ndima olingi kolala osambeli olingi okende mosala liboso osala mosala sambela ye nzambe akokitela ye nzambe apone esika moko te bo sika wana esika yebesi boyo apesi kaka tole wana kobosana makambo na nzambe te alobi bo bana palanganani ale bamoto na moto azongi na mbeto na ye owana etikali kaka ngai malengo kamini biso basoda misato tozali maiziki te mpona likambo aro bakita kokufa na 3e na moi tozali kokanisa tobi bumu ndenge nini moto azali malali makasi te akokufa na ndenge nini ye malengo kamini alobi na ngai yezepu tikali kambo wana tokotala lokola tozali numero 3 akokufa mpaka na sindi na biso tokotala sika wana biso topandi wana te are 9 baninga na biso mosusu baye kokombola biso biso tokei na kode gade imelede aye apandi boye te bo sika wana baye kolongola bango ba imero de numero 1 nani biso imero 3 toye na ine mpona kokanga nzela mpaka bato na mboka nde bakoya bakoya kokombola biso ntango tobandi kozongana nare wana bo ngai nalobi na malengo kamin sika wana kotala ndenge yo tembe biso tote biso awa tokolongola mpaka 4:30 pamba te baninga na biso bakoya kolongola biso na mboka tokotala eloko nini simo alobaki topandi mosika te ale 2e yangoi 2e ekoki wana ale moke boyo ale 3e moi 20 3e moi 20 wana ale abengi baninga na ye nyonso oyo bato na pizo baye lokola ndenge alobaki liboso abi bana telemeni na zana maloba na suka mpona koyebisa bino na prisoni nyonso wana bazaki na 4 na ndoro ye savetivi ebele bakondani ve kondani ndako wana moto mosusu ya pamba koto te ebele bakondani na 4 ya prizo wana soka zana malali baye kotia ye wana moke boyo ale na 3e moi 20 abengisi bango ali bana ngai yaka makambo ngai nalobaki esi ekoki sika balingi ekoka tango bango baye batelemi bazingi biso mpe basoda misato wana ale totelemi kaka wana ngai mpaka pepe na ye boyo wana bazotelema na babondoki na mondoki totelemi kaka boyo ye oyo apandi na kuse na ye boyo bato yo mpa ezali boyo ye azalaki na epai na gosi na molongo ya bambeto ya gosi ndoka nde azalaki kolala na mbeto te na se na sima tango wana ekomi boyo eye kokoma 3e moi 20 abengisi bango baye batelemi alobi bana maloba na ngai na suka oyo ngai naza kokufa na 3e juit bino moko kotala balele yango oyo ozali na bapromikese naza koloba likambo ya solo alukuta te kobosana likambo na nzambe te azali kopesa mpenza mongongo makasi
abi di kamulan zambe ko bosa na tebana ngana zako kufa na 3h bongo bino ko bosa na kamulan zambe te ko ndenge na yebi sibino motino na yebi sagi bino liboso tango wana azalo bana mona ko na swahili ube na lingala azako bana lingala na lingala penza ayo na biso penza ayo ba biso na lingala fo biso batu mingi bazai wana basanga sanga bakonda ni mingi ba yebi mangala bai ba yebi mangala ba kubongo la maninga na bango na kiswahili bo alobi bo sikawa pomike simona na ngai bino salimu sana soda pe bitumba tambini sikawa lokwa bino otikali boy tama kama msiwe tumba msiwe kubima eloko moko kwa sala bino te ari yaka na liboko nayo ngai isa kwa bango na kama ti liboko na ngai mero ena duat na pesi ya boki soi wana mbara mibare abengi malengo kamini omuninga na ngai wana pomike malengo kamini abwaki soi mbara mibare ezembe lo posi ndenge moko alobi bana okosala ni mosasu ta bitumba ngo jago bima ndenge boni sima okokende ni okokoma ni mboka na bino na solo penda maloba na tata wana tango asiezi bwe komi 3h abendi paka kusei na ye wana na moto mibale moko tika iko na bakezi likolo na ye mosusu tango bakezi wana alobi bana tika malamu mbote ngai nasia ke na ngai lokwa ndenge ngai na lobaki na bino nako kufa yo na kufi ezaimo tuna na ngana miso amendere akamatiri boko na yeye mbadi atute wana panje na ki mbala moko ajongeza tuti 3 ona gosi ndenge moko lokwa mbala 6 na mwani paka akweli kuna matala na yewana kupe mate nini te lokwa mota kufi te lali kaka ndenge wana donc ça les matata tel comme matata ta mokete tango pika kaboyo nien makare kare nien wana ngana lobi example poste adobe example poste adobe money di kamngana lobaki na yo tara ngati na lobi di kambote na kamati telephone ni wana tojai telephone mi sato na kati na ndoro wana ngati mero e telephone na ngai i mero de telephone na yi na kati oya suka kona na kamati na ngana tuni na dictere mo se kasombo oyo dictere ya ndoro Narobi Kasombo yaka noki sima kufia na 3h mondere wana ya simo nani ya pizu wana mose Kasombo arobi promika se dalu bali kambo solo na arobi ya solo yaka noki arobi bukutanga arobi solo penda mokebo yo yepe na kaye na vati na ya kumi kuna na pote kuna atiki vati ya koti tangu wa koti kuna akeko kamata munganga major Oyebi kombo ya munga ngawana. Munga ngawana baza kubenga ya mungombe. Mungombe. Peye alungula kipaka ispare na kisese. Tangu yangu ayebi nano. Kiswahili maramu te. Aza kulubapaka mangara. Munga ngangu wa wanyoso matiti kaka. Molai boy. Baye na bango. Bango mibari. Baye ba tremili bosu na simu tete. Eloko moko ba simi njotu na inano. Ezarite. Sikawo moke. Oye masere yoyo. Ayaki na sango bango yoso mibale masire kasimi na ba kata ibe balandi bango batali simo ala libo te bata bandi ko ba muno ko na mboka tete de na ngana kote ya wanano na ba fugite ale munga majoro ba bimi bango yoso ba ke na pido na ye pa pido na ye jagi paka na na kati na na hospital ba ke ko telefone ko na tango ba telefone ko na a ba mende na soda ba sopani ba demitate ba mende mboka ba sopani ko na ba yeba tout penza sima na biso bo ba bandi ko loba te monoko na bango na frama moto moko asimbina no ye azalite bindere ba tondi ko tondi ba loba ni bo te ale bona eres ni sitriki bona eres aye bango na jena e bona kian ba yeba tremi ba loba ni frama te monoko na mboka banda baninga na biso ba yaki pona okombola biso wape komi 4h30 Mweza ite, bango mwestekazo balubi, bino teleme kuna biso toja kuru 3D makambo nini, simo kufi, na baninga na bino basoda bako, yebe sabiso makambo nini leka. Tabutu, bino kukende kaka, bino panda inano kaka wana. Siga wana bambia balubi, bani boi, titi, na mwani isitriki bwana esi. Aye, abenginga, wikumikesi. Yo zari mwoto na wapi, nana lupinga na zari ngombe ya, yari sa, na isitriki itala, Tetuale boja, abe wui, ngai na salimu sana sotapuna, na jake komanda, epana bino. Lokula ngai na yea wa isitriki, lukua masana ngai soda siri na zari mundere na mayere, balobi jio zari mayere, zari isitriki ya wa
ngana yibi nanga kisuelite na tuniyo mtu na mangala penza to ngana pani na mboka na bino oye besanga eloko nini tango sima kufaki malobani na lobaki na bato mwana ngai na lubina yo bwana eres atremi ale bwana kiana oyo ajiona zaki na boku go na zako loba makambo moko moko na mundere wana isitriki wana bwana eres bazai kokoma na mukanda moko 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 na bandi baka lokula ndenge sangwa yaki kopesa mafuta masuka na ndenge maloba ya lobaki na ndenge ya abimisi bango na ndenge yo abenga gibatre bloko na ndenge ya sagi biso makambo yonso tu na yebe sinyo to bazai ko tandikana na mukanda te na suke zinga alobitala yo zai isitriki maloba simo lobaki na ibi kolekeza te ngana zai mo krito lokula suka na maloba na ya lobaki yango soki lukuta tuna bakondani nyonso na maninga na ngaba soda bazali prisa ngai na ibuko lekeza iloba isitite suka na maloba na simo alobaki wana bo na ndenge nyonso tu oyo abete ki maboko na ya watangwa kufi baye ko benga tango basambi singai wana te sili babengi aguste azai moto na isangani mwana mobali wana moto bandaki ko pasola bato moto mwindo liboso numero 1 tango na ba forma ya kala mwana wana donc siko yo balingi ko sala autopsi siga babengi ye babengi ye babengi aguste alali mbula jomi na libwana mosana munganga bongo tango azago jambi ko na isa bete vidi mosi soka kufi ba ko pasola ye mobali akufi ba pasola ye batala malali mwana ndenge moko babengi aguste wabia aguste yaka aguste ye ye munga na mazola bandiko lo bana ye aye bekule pamba te moto mushi akufa ka tangwa linga kende ko paswa ye akuti moto wana jana sa moro asa lamuka ke jana mato na maboko babete ke ye na libongo badi bongo wana ibukana ki moto akufa wana moto akufa wana bongo ya tambura ka bwate bo aye bekule munga na mazola lo bina ye bo o simo imbango akufa wana basindi na yo pe basindi yo bayidelo ye akolala paka wana au wana pizoyo na kati nani na boloko au bongo na sije bino ko bimesa ye ko tena sa mol bino ko pasola ye yo bakuite aguta lobi na misu na munganga major abiyo munganga major ya mundere sima tambu isango lokola yezo ngai na jwage zida wali kolona makambo yo sima tambu isango ngai na ibiko pasola ye te soki ngai ndenge musu na pasulie ngai moko na ibiko pasuka na ibite yo munga na majoro yo moko kupasura ya bimi na kanta ke abingaite bino moko kupasura ye mbo tango wana esili bwana eres apese nga maboko mondele wana isitrik abi solo pumikes soki pona yote na ibaki makambo pasa ya wasika simo akufi alobaki te abimisi 20 francs oyo toujours bien la pata mine ndenge ya kasabubu wana oyo ya kala pata mine apesinga abe ko mena likaya bon siko sikawa ba pasola kieto ba pasola kieto ezali mo dikisore mo laite bon a tango akufi moko na mitano wana bon moko na pose biso to sia kena mboka ba tipis na gamio biso to kei baninga na biso yo ba yako kombra biso ba tikali ba pesi kusini nyonso na bango ba lobi bo simo bino okengere ya kolalawa na sengere ya tongo na nsize bakomemeye bakotena samolo bongo bakopasura ye lo baningo pasura makole ya poso moko na poso bo sika tamu to kena mboka to bandiko lo babo etinga na bi ngai na moni makambo lelo o ndenge makambo to bandiko ba moninga nganga bi do bi na to kende musala na ko sala pa musu na bapizo musu te na ko teme paka na dikitora bato ba pasu ka koni na kati na ile na hospitalo wan jambi samo ruboyo ndako libanda ye lai ba ko sopaka koni ya ko pasu ka koni na sima na ndako musu su soko teme ko na jago mona pote ye ba pasu ka bat ngai na mona moko yang baka ko mona ngubet na yebi singa albi to ko teme lelo na dikiso ya bato yo ba kata ka koni na ko yebisa na sejambo yo na yeba ndenge nini makambo yo ya simu akufa kina misu na biso ndenge ba kopaso ka ekende ko shuka bo tongo tani mo kona poise to ke go mereti yo nyonso esiri al gamyo mi bale ye to koti ba ka go sopa biso kona ba sopi biso kona na ndolo wana ba betizi bato apimbo te ale ba bandi mo sa ko kabola
va benga soda kumbi batna bimina bangute et au koma batna ba patwa kone na mwani mboya benginga ali sakwa kamata batu jomina mba ngubete ale bimisa ni ngrupon nani boleti wana bakende ko patwa kone ba ya ko sopawa ngana sepedi ngaru bidele makambo koleka na kumwana ngunyoso tokwawe na mwana kidogo sikawa ali tokoti na batu bizo ya boloko wana na ba boleti ba bandiko patwa kone parce que kunite yebo kuma na wute ya 30 ye mung ba munganga wana ba zaki ba ngumisat na ba mashe ba lwati bilamba ya pembe ali isupane ba kamate yemo sizi ya muhindo ba bakizi ba te balagayo ya pembe wa maboko ba ke ba koti fana kupaso wa simo tango ba pasori ye oyo wana tango ba bandiko paso ye oyo mwende kuna biso abuste ya mtu muhindo oyo aboyaki oyo aboyaki wana ye pia leki ya keko koto kuna kutara mbo tango bazali ko paswa ye wana ti dinge kuma na nether biso ni zako mwana vatiri ni zako ya ibele vatiri tondi na vita bazali ko koto kuna njoka ndi tango ba paswa simo misopo jarite biloko na ibumu jarite uwana minde ba telefonika la bangu moko bazali ko ye pona batala na miso pa maka muna mindere balingaka ba mwana na miso tala ba tumba mindere bo na mwana kaka kristia bimi amoni nga lupi tata gaito tali kamboyo tata ya kupaki na miso na lobi njoka nde loko ya zaki kututa boyo na panje na yo alunguli biloko na inyo sona libumu miso po zarite mitema zarite yango ma mindere ba telefoni bango moko ba ya kumwana makamboyo ya miso weze kumwana tango wana ma mireba bandi ya kumwana yango na miso basali msana bangote musika tenga bien guta yiko yebe sabitu nyo tonga bien njoka nde tango tatayo atutaki baturu na yo wana aja ku bimisa biloko na yemo kwa yibitina wa miloko yo wana bizaite yemo kwa yibitina ai midi musika te midi bori ba meme biso to jongi kutika bato boro biso mitu ka meme biso to kaina mboka mkona pose mkona pose wana voilà le 13 octobre 1951 voilà bon. Sikawana tongo tali mokona dimanche bakende kunde mokoni na poso mokona pose mokona pose ndi bakende kunde kasi ba paso epaka mokona pose tango bakundi eboni ba bon jako kende te ndiro ba yango nyoso mbona jako kende nangu pana ko suku za yango sikawana ale bisito kei na mboka tongo tani dimanche o wana tango bakende kunde mokona pose ba bimisi ba pushi jomi na motoba ba pushi tango za bi koti mutani ba lo bibino oko kende na dita na simu oko lala wana makambo bino kwa mwana oko yako la kezani mbili soba kumushele doba polisi wa kiyo lala simetia vala kokenge la dita kokenge la ye tango bakundi mwa kona post doko balalari wa balalari kuna kwa uka kongaiti tango bangu wa polisi balalari kuna tango etani bangu ba mwana kili kambo mwagote ba yeko futa la polo bona ba never tran biso tondime apele siria eto paranga eto bimina besi pwana kumere luka ndenge vizu wa sodato mesene to tamboli kona te linge kuma na 10 njoka nde tumbandi kumwana bakelo babandi kubenga biso na kelo njoka nde tango wana kumusele moko ajari kokende na mvine kasaye landi elongo lipaka wana limate na kwa de gati te kona na mumime sika basaka ka jama bongo tango kumusele wana zako ye na tukutuku na ye ayego mwana soda moko ajari na buku ndenge ya buku ya simu jambi tango ya kufaki buku ekima kina wa mendeba zao mwana shuchu te soda wana funguli ya ngobo ajari kuhia malende paka na babara ajari tango kumisaya zao ya na vati na nani tukutuku na hii amwani bo ya lobi yo soda inuari buku yo ziwa ya lobi buku na ngai soda wana lobi na yebo soke zaka soda te zari kaka ye moko asake boyo ba mwana na ngai na yo o wana tuyebite sikawana kumusela ya tremisi ya lobi pese ngai buku ya lobi na kupese pona ni buku nangai tango simo akamati buku wana na luba paka ye moko wana soda wana akamati buku apese kumusela ya misapi na ye komi zomi misapi ya liboko misapi ya liboko e komi zomi bato ba soda ba zago ya wana balobi o soda yoso ajonga kuna na mboka o kumusela wana talibu ya kamati tukutuka ke a komiso ki 100 metres motema na pacho bi tse ndenge ni natiki ni wale na likamboyo do kwa simba ki subu ka ah a zombi zaki ye gota ma zombi ye misapi na zombi ndenge le zalaki motema mundele pacho ki a bi koma
ba soda nyonso biso to tambola gito jago yaka na babala ba kumisele ba telefoni bango ba jago sala biso tikiso tu na bilamba na biso paka ko luka bo ali ba jomi biso ba soda tutu e yenga wana biso to melekite tu na batanyo na batanyo oh soda moko bimate bere basi na bango bazako bima ko somba biloko donc a kufi vendredi le 12 octobre na voilà. Na 3h to 15h o makambo yo mona mokolo na yenga mokolo na yenga le 14 bon sikawana ale tongo tali mukona dimas na nani na lendi ale to ndime ape na tongo para compagnie mondele ma minde ba bito sikawa ale bino nyoso basota moto na moto abimate na muno kona ndako na ye baba ndiko fungula biso ba sanduku ozena sanduku na yo ale kiteza ofunguli yo moko ba ma mindele ko luka mabuku biloko nini soko ba mwani te loko moko ta bita ba kuta na biloko ya lita mujefu bakolo bate ba biso za luka paka buku sambate buku ya zakina simo soda moko zakina na ngona maboko basali yango ko luka biso titi bo banda muto bakunda ke moko na pose moko na lendi biso pikso moko na mibale na misatu na midi na misatu na midi tigamo longo ya wana kisasa ujako woka nga nasabi woka tigamo longo na kisasa babi otika kunyoko ni basoda kuna na isa vedi viri pamba muto wana tomoni na hotel nzina wana midi simo dimbangu bamoni na hotel na hotel apandi ale bamindere ba para kupanye babandu ko yebisa biso balga makambo wana siri muto wana to lukaki makambo na basa yebi makambo na kuna na isa vedi viri na leopolo viri batindiri biso tigamo wawo bakosa isa batata bichote ezaki paka yemoko asaki makambo na ye wana ezali abaruka kingi ne soda asali makambo na yango mwani biso kuna tango to zake kuna tango sima kupi biso ba soda to saki bongo bongo makambo na mwana ki yango yango wana na ibi kolo ba makambo na kuta te mwishu na bakeza te o yalo bakite pamba te ngate na zaimu tona iwa soki to kende ukuta na ye akolobaya solo tata yo olobaki makamuna ngai ziti na asika yo zako oloba ngai moko na zako ndima yango ozako mwana na mwana ngai suka ni makamuna ngai wana to na mwana kina miso mutalobili ngai te yango yo to merci mingi tata sa kwa bango na kanisi baninga na mususu bazalaki na bango misa mibalo mususu bazali ao na bazalaki ao na kizesa awe mususu seza gambula kende kimboka ezembe lo posi oyo malengo kamini tangu babingana tangu to seza gambula to komea wa ya kamata ni mwesana polisi tangu babingana kiba polisi yo moko yebi tangu angushoki yo kumina nukuite o babingana kiba polisi ya kende kimboka mutatikila kawa mpaka ngai ndo bino yoso bozalake bokufa kite beka mwako te bitumba ito bunde na ni ngai te na kende mboka na bunde bitumba te na lebeli te na joki puta mwako te ngai yoi na hivyo seja na sotwa sengi na timina sotwa sengi tangu tu seji bitumba na paisangani ba manunu nini mboka yukuna yoso tangu tu kamati mu mimena na katang na zari na kere makambo moko baninga bazao kata na makolo maboko kuboma masasi zago leka kuzwa ngai te taranga yuri bon merci mingi tata ya lo bakina ngai te okusa musa suda te loko moko ko sala yote okubimi paka boye ko jope eloko moko te ngai na jali zepe na makasi na jali kana makasi zoki pepe mete okola ka jeni moro ko babote na 1915 makamu na simo yuso yango wana mwana ngai ona mwana kina miso